Congochrétien.com. Jésus-Christ par la voix du Maître, c'est notre métier. Shalom, shalom, libota nankolo. Tuebil susu koyako pesa bisonyo so bisika tokutami soki na tongo, soki na pokwa ebele ya ba shalom bisika bozali kolanda biso nzambe a pambola biso lisusu. Vraiment beaucoup de shalom là où vous êtes en train de nous suivre. Alléluia. Que le Seigneur vous bénisse. Je sais que vous êtes très nombreux devant vos écrans. Soyez bénis abondamment. Restez branchés. Alléluia. Tout à l'heure. Alléluia. Moi et toi, nous serons bénis à travers la parole de Dieu. Vous passez vos paroles. Oui, Nzambe akumisama na yondo kunangai ya mwasi to mbalo zolo kulanda na tango oyo. Na ebi ke lelo okopambola malisusu. Yo ozwami liboso ya petit écran na yo okopambulama mingi koleka na oyo ekolwa na esika oyo po nazali na konima ke to na nzambe ne longo nzambe azali longo na biso na esika oyo yango na lubi ke yo so pambulami ndenge disposer tana yo tikati oleka na kolanda biso na oyo nyoso koleka na mkola lelo. Gloire au Seigneur, Kembo na Yahweh. Wana lelo to memelio lisusu. Bonne nouvelle, une bonne nouvelle. Tomemelio sango malamu, une bonne nouvelle. Oyo ekopesa yo courage, oyo ekolamusa yo, oyo ekopesa yo esengo. Bien-aimés, aujourd'hui, alléluia, nous sommes là et nous t'avons amené, alléluia, cette bonne nouvelle qui est la parole de Dieu, qui va encore te réjouir, qui va encore te donner la joie. Alléluia, oui, wanatem nabiso ezali, tu es utile. Osa utile, Papa Bopol. Oui. Osa utile. Osa utile. Gloire au Seigneur. Ta mususu yo mimonaka osa na tina te, ta mususu yo mimonaka mutu moko pamba, mais lelo to yedio sango malamu ete ozalaka utile. Na misu ya nzambe osa utile. Alléluia. D'ailleurs, tu as été créé à l'image de Dieu. Ta nzamba sali yo na image na yepe na ressemblance na ye. Cela veut dire apesi yo déjà tina. Po asali yo mboate. Asali yo nyokate, asali yo nyamate, insectité, asali yo nzedete, asali yo mutu. L'homme créé à l'image de Dieu. Au commencement, Dieu a dit, créons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Voilà. Nzamba sali yo na lolenge na ye pene lilingi na ye. Cela veut dire aux hommes tout ya na miswa nzambe ganga men bisiko zo. Amen, amen. Alléluia, gloire au Seigneur. Tout ce que Dieu a créé est bon. Gloire. Alléluia. Nzambe a créé, babi babaki babi est bon. Donc ça utile. Yo ndum doye barate ko zaritile mais ozaritile le lo so la ko zaritile penda nzamba zwalokum nzamba kuma manaye yango na Job ya mituna ki alobi eske mutu akoki ko zaritile papa Job a mituni alobi oh eske mutu azaitile eske ngai mutu nazaitile pourtant mususu pe papa situation moko boye ko yela yo mitale alobi ah est-ce que vraiment nazalaka mutu ya bonso naza mutu ya na miso nzambe ndenge nini ba situation boye ko lekelanga passer beaucoup place on ko lobela ndenge nini. Tala, mon local au bani d'Andaxa Job. Job, Bible, c'est Dieu qui a témoigné que Job a ça intègre. Témoignage à Job, on appelle ça mon Zambé, mon quoi, oui, à tout ça, à Satan. Au moins, moi, yo ça la tout, qu'on a ces premières nations. Au moins, moi, on a Job. Et puis, Zambé, Satan, que Job a ça qui intègre. Donc, Zambé, appelle ce témoignage à Job. Mais tout le monde, Job, tant on passe vos côtés là, tant on papa so nyoso to yebe ko côté la Job ba ninga Job ndeba ko ya ba tali lo lenge Job azako linga nzambe ba tali lo lenge Job azako vanda na bango ba moni ba témoignage na nyoso ba mais muto yo toujours mona sika to kopesa ba reproche kati na été mais comment ye passe avec koko ya kati na ye yango ba ninga ba non si réellement
nzambe amona kapela mutaza utile Job a cause à la beauté yango ba ningane ba tuna mituna wana babi est-ce que penda moto azali utile pa nzambe c'est-à-dire bazo comparer maloba balobi na bon nzambe oyo bamona ke pa Job babi mais Job moto alingaka nzambe makasi boye voir même nzambe moko a témoigner que Job a intègre bon Job a comme la situation a boye yango ba tuna ka question babi est-ce que moto cause la utile pa nzambe par rapport à Job bien aimé la passe na yo kosa hote Alléluia. Makambo ya mabe ozomona mokilo kosa hote na yebiso kosa ka itile pa nzambe. Amen. Tout au long ya malobo tozoloba okososola ke yo za itile penda. Moni Job ka balobelo. Job na suka. Job tango ya kososola na livre Job toujours na Job 42 verset 5 et 6 na tanga ngo kososola malamu. Job babenga ke intègre nzambe mais yemo ka za kososola te ka za itile. Yemuka zawo yebate ka ba aza itile pa nzambe mais Job tanga kososola ka azaka itile pa nzambe na Job na utu koloba 42 verset 5 et 8 balobi Job wana mutazali koloba mon oreille avait entendu parler de toi mais maintenant mon œil est à vie. Alléluia. Oh, c'est pourquoi je me condamne et je me répands sur la poussière et sur la cendre. Tala Job balobi na se répand sur la poussière sur la cendre pour Job a sosoli que aza utile. Abi maintenant misu nange monio maintenant mato nange yokio. Oh banako imagine tango nyoso wana eleka kikata bomo ya Job tango ba passe kota ikati na ye. Job ayeba teka sa utile. Tango Job a sosoli ka aza utile. Bible tali soit bomenga Job zongi. Bana ne babotami makambu tu ezongi pe bakisami koleka yango bien aimé tant que ozali créature nzambe ngana biso zaka utile. Gloire au Seigneur. Pas le ban sa uti mama dikora. Gloire au Seigneur. Alléluia. Kembona Yahweh Job alobi mon oreille avait entendu parler de toi mais maintenant mon œil t'a vu. Mato inanga eyokaka sango ya nzambe oyo. Oh Alléluia. Molinga mi yoko zolanda biso. Nazo bandela na ebite soki na tongo soki na poko a place yo zali. Oyo kaka sango ya nzambe wana. Alléluia. Mais miso na yonde ezomona parce que oza utile. Ba oyo ba bituna ki baloba ki ete est-ce que mutu aza utile na souffrance ba mona ki katikati na Job. Molinga mi molili eko umela kaka kate. Les ténèbres ne régneront pas toujours. Ténèbres règnent qui kakate na bomo ya Job. Alléluia parce que c'est là qui est utile. Moninga mi tam susu passe na yo nzamba zali ko préparer yo. Tam susu passe na yo ezande école. Tam susu passe na yo alléluia nzamba linga matsa foi. Tam susu passe na yo ezande oh shinde rebeko ya baba. Alléluia. Bien aimé ta souffrance peut-être c'est une école de formation. Peut-être le Seigneur veut te former. Alléluia. Demain c'est toi qui va encore édifier quelqu'un. Demain c'est toi qui va exhorter quelqu'un en lui disant, malgré la souffrance, Dieu est là. Malgré ce que tu traverses, le Seigneur t'aime. Malgré, alléluia, ce que tu es en train de voir. Malgré ce que le monde autour de toi sont en train de parler. Papa, parce que Abaninga Job, ça allait condamner Job. On le va peine, est-ce que Yosa est bongo passé à bon? C'est si kako sumuki, molingami, tant musuto sumuki na yote, li sumute, Job a sumuka kite, moto oya ki bosembo, atambola kana bosembo, mais nzamba permetaki. Tant musuto yo nzamba permettre. Mais si quand on a yebisa, comme il tourne la question, est-ce que Naza utile? Est-ce que Nzamba yebinga? Dieu te connaît bien aimé. Amen. Le Seigneur te connaît. Nzamba yebiyo. Ayebiyo malam koleka yo moko. Tango la la kandenge biso melobi na biso ayebi. Tango la mukaka ayebi. Soko bimi na balabala ayebi. Lisu na yezo tala. Papa na tami tuna ngam ngabi. Oh, lisu Nzamba eza munene ndenge nini. Po etanga mokili mobimba l'omniprésence Nzambe. Amen. Il est l'omniprésent, bien aimé. Ayebiyo abosani yote. Osa utile. Tu as été créé à l'image de Dieu et à sa ressemblance. Nzamba yebio, peu importe omo kileko ikoloba. Alléluia. Tam susu tozalaka gêné. Ah bazolo baboye eske nzambe nangango, nzamba ngona bondelaka tongo. Molinga mi yo bondelaka na biso na 4 heures. O bondelaka na midi, o bondelaka na pokwa. Kolanda kutute. Yo moko zota la conscience nous déranger de l'autre côté. Kangama na nzambe wana. Osa utile. Ne regarde pas, ne suis pas ce que le monde est en train de dire, ne suis pas ce que les hommes disent, parce que les hommes ont commencé à parler depuis, alléluia, depuis l'époque de Job, les hommes parlaient. Ils condamnaient Job seulement comme ça, papa. Ils ont condamné Job sans motif. Oh, shit. Il fallait pas condamner Job pour. Oh,
Job peut lokola yemoko à se considérer acquitté que azalaka utile pa nzambe yango esalaki peke nakoloba likambo ewumbelaki mpe mwa ntango parce que Job azako sosola te kazalaka utile pa nzambe nzambe azopesa témoignage abitala mwana na ngai Job nzambe mudalobi mwana na ngai Job omoni ye azali intègre mais Job azako yeba te ke ye azalaka utile pa nzambe soki baningani bakoki kozwa makasi akoloba ndenge wana nde nauti okoloba ke pa na souffrance bamonaki pa Job ndenge moko na yo bato misusu témoignage yo ozalaka nango na kati na mabele oyo tovandi oza na témoignage malamu bato basepelaka no mingi bayebi mpe kolingaka nzambe mais vie oyo ozolekisaka mikolo paso eza emonisami kati na yo ntango mosusu ezotina mpe bato babituna bakestion ya solo eske ya solo mpena asambelaka eske ya solo mpena nzambe atyayeka eske ya solo mpena nzambe ayebi ye balobi ntango mosusu obondaka nzambe ya solo mpe vi makambo bamoni ekutisama epai na yo mais ngai nazoyebi so oza utile alleluya yo sosola donc likambo ezoleka na bomoi na yo eza ndete yo ososolaka ozalaka utile mpo nzambe asondaka bapense na biso soko nzambe akoti na kati ya bapense na omoni ke yo ndimi oyebi mpe kozalaka utile ayeba te makambo ezochange nango etikali kaka yo ndima ke ozalaka utile maman gloire au Seigneur eza penza lolenge wana donc yo moko ndenge tozoloba papa makomi pe zoloba ngo yo moko o se considérer bongo bato pe bako considérer mais tant yo ekozana yoko ozana yoko komikitisa oza ko se minimiser nazana nga muke naza soki ndenge nini papa mususu pe ezaka na côté ya souffrance te mais mususu pe ozomona passé ya mutwa ozotala lolenge na ngai ou soit vie na nga nazana ngo aseke nazana nga muke nazana ngai inutile naza utilité place wana donc c'est ça. Bien aimé, peut-être ce n'est pas la souffrance comme Job, mais pour toi, alléluia, oui, tu es en train de te minimiser. Je suis petit, ma famille, comme Gédéon. Gédéon disait, je suis venu, je suis sorti d'une petite famille, d'une famille pauvre. Mais cependant, Dieu l'avait appelé vaillant héros. Voilà. Donc, Nzamba, monaki azalaki utile. Alléluia. Malgré yo moko mi monaka muke. Surtout parce que papa on a rang social, anga natanga mingité, nga vraiment na côté ya carrière, na za vraiment donc natanga na ngaité diplôme kutute. Molinga mi nzambe po sala lo eloko atala ka diplôme. Amen. Tika mana lo bana mutu moko. Nzamba atala ka diplôme te. Nzamba atala ka rang social te. Nzamba atala ka papa ta mususu masumu pe ya mutu te soka linga utiliser yo. Alléluia. Ako longolo ne sika wana amemi yo ne sika mususu. Papa, lokola ndumba oyo. Rab, voilà. Rab, oh molingami. Azalaki na rang social, ceux qui ba bengi yo, oza prostitué. Cela veut dire oza penza na classe ya suka penza papa. Donc na kati ya bassesse penza. Nous avons la salité, oza na valeur te, musala moko ya salité. Tikanga na loba na mutu moko. Alléluia. Laisse-moi parler à quelqu'un. Cette femme Rahab, que la Bible, alléluia, appelle la prostituée Rahab, bien aimé, ne voit pas le rang, alléluia, ne voit pas ce que tu es, ne voit pas, alléluia, ce que tu étais, alléluia, que ton passé, ne te trouble pas, ne vois pas ce que tu es là. Dieu est capable de faire quelque chose, Dieu est capable de changer ta vie, Dieu est capable de changer, alléluia, oui, ton rang là social, Dieu est capable. Rahab Ndumba, mais lokola kaka yambaki ba espion na mukanda ya Josué chapitre 1er chapitre 2 la verset 1er. Alléluia. Josué 2 verset 1. Josué atindi ba espion bokende na mboka Jéricho bokende kotalela biso bokende ko spionner mais bato deux espions papa tango bakei bake kokota kana ndako ya ndumba oyo Rahab. Donc cela veut dire belé manda ko zalaki belé papa. Donc cela veut dire ndumba pe aza utile papa. Oza utile ndeko nanga mama, oza utile ndeko papa, komona teke anga inazana nga mutu soki ya ndenge nini nzambe ayebi yo. Parce que ba deux espions oyo bakotaki na ndako te soki ya banani, bakende kokota na ndako ya ndumba. Balobi prostituée. Cette prostituée nommée Rahab. Batangi na kombo na ye. Balobi lokola ndumba oyo ayambaki bango avec bienveillance. Nzoka nena bato mukilipe baye baka bienveillance oyo moko ya fruit de l'esprit. La bienveillance. Koyeba kozala disposé. Ya kozala l'âme. Alléluia. Rahab kati na ya azalaki disposé déjà ya koyeba kozala bato bolam. Ayambaki bango avec bienveillance.
une prostituée. On monte la choix en Zambie. Nzambe soit juste la choix na tala kata qui va makambato azolo bate. Ata saka bon Nzambe moi c'est ndumba mais a sepeli na yi. Ah, continue. Et ça grâce. Donc pour kotalisa ke Nzambe apona kasala pe ngolo na oyali. Atala kana ete ke ha oya za mutu mabe, oya sala kaboye, oya boma, oya sala bo donc Nzambe soka lobi ke akiti asala yongolu akosala yongolu parce que oza utile. Tu as été créé à l'image de Dieu et à sa ressemblance. Nazo bandela penza iloko wana. Oza motuya molingami. Rahab ndumba mais papa troya komona na mukanda ya Matthieu 1 Alléluia, dans verset 5. Yewana bakomi kotanga parmi ancêtres yanza. Akoti na lignée ya Yesu. Kaka na mukanda ya Josué wana papa po mikolo nazo méditer mingi na mukanda Josué. Tu komona na Josué 6 na verset 17. Oh, mama oyo tangu bayaki lokola bespion ya yambaki bango. Lokola ya bomba ki bespion wana. Lokola mboke kota ki nungu balobi baspion bakocha batu moko bakocha baye ko spionner mboka mais bazana ndaku ya Rahab lokola tango baye ko luka Rahab lobi akosa ki même papa akosa ki molinga mi yo poza laki na moto na lokuta yo poza laki na moto na masumu yo poza lita o mususu mais Nzambe wana za capable ya ko changer Nzambe wana za capable parce que lingi yo oza utile komi mona teki yana za moto na lokuta komi mona teki yana sala kasoki ndenge nini Nzambe aza capable ya ko mema yo quelque part. Donc maman le mensonge peut aussi être légitimé. Donc Nzambe a comme c'est juste. Alléluia. Nzambe a reconnu c'est juste. Mais miso bato wa mulaki maman akosaka. Maman o mutla makamula mabe. Mais Nzambe a comme c'est juste. Papa kasi yango wana Yesu ayaki. Yesu ayaki nde kolongola biso na lokuta poto koma bato na se. Amen. Yango wana Yesu ayaki molinga mi betela Yesu wana maboko bisika Yesu wana. Alléluia. Voilà la raison pour laquelle le Seigneur Jésus est venu te chercher. Alléluia. Autrefois menteur, mais aujourd'hui, alléluia, nous avons juste. Yes, justifié biso. Alongoli biso na bondumba. Akomisi biso ba oya ye. Azali capable ya ko changer molingami. Eza na ngote likambo vina ngai na kokokate. Vina ngai ezala kaboye. Rang nga social. Awe ezali kambu ya rang socialité. Awe ezali kambu teke na melaka masanga na langwa ka masanga. Mais soki kaka yo yambili loba o na bienveillance. Ya mwana mama. Komi pena na bisika una moni. Donc bien-aimé dans le Seigneur, Femme Lève-toi, en collaboration avec l'église La Grâce de Arène, organise sa 9e convention des mamans. Ce samedi 11 juin 2016, de 12h à 20h. Avec comme thème, ma souffrance n'est pas impossible à Dieu. Avec Dieu, tout est possible. Avec comme oratrice Maman Déborah Costa. Ce samedi 11 juin 2016 de 12h à 20h. Louange et adoration. Le frère Mbuta Kamoka et Pesamounou Passage. Bien-aimés dans les seigneurs, venez, dansons pour le roi des rois. Mokolo yango toko bina toko yemba pona lokumu na yawe bongo milulu wana ekozala na kati ya stade Tivoli epai wapi toyebi babetaka ndembo kasi biso tokoya pona kotombola lokumu na Yesu ndeko nanga mokolo wana kozanga te bongo esengo Adresse Hubert Wienenstraße numéro 8 sur 52 070 Aachen. Contact 0049 160 444 62 39. Que Dieu vous bénisse. Bayambi bapaya na popo bapaya ba na sango mala bayaki na parole c'est dit moi si wana ndumba ndimi lobe kota na kati gloire au Seigneur gloire au Seigneur que nous autres na biso d'aller temple la molimo c'est le temple du Saint-Esprit alors ce qu'on a permettre parole de kota kati na ngai amen iko changer makabebe alléluia voilà iko changer makabebe yango wana to yeli yo sango malamu o yambi biso na salon na yo o yambi biso na coin internet no siko cha internet na yo wana ozo landa biso to memeli yo sango malamu papa to memeli yo sango malamu mama alléluia lokola yamba biso lokola Rahab
Rahab atalaki te ke nga naza mutu na bango te nazali israélite te na koyamba bango pona nini molingami ozala mupakanga ozala mwana nzambe yamba biso toyeka koyebisa yo te oza utile le Seigneur t'aime alléluia oh la wana ozotala biso mona ete na yambi liloba kati na ngai yamba biso avec bienveillance okomona monene na nzambe okomona mawana nzambe kokita kati na yo papa ndumba me alobi bopesi bozosa la terreur na kati ya vie donc ayebi tire na solo ya bana nzambe ayokaki yango alobi toyoki sango na bino banda boutaki kuna ndenge nini bosali ba égyptien ndenge nini bosali bomenace baroi ndenge nini bobomi baroi mosusu ti boyokokoma awa donc terreur na bino esampare na kati ya nzambe na biso bayeba alléluia bayebi yango papa bayebi balobi votre aspect nous fait trembler. Alléluia. Alors, s'il vous plaît. Bobo mbangai. Na libota na ngai bobo mabisote. Tala. Alléluia. Et si ka o ma commission basu quand on kanda Josué wana 24. Moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Mon papa nous maison comprendre que tant boko ya bosala ngai grâce na ngai kakate mais na libota na ngana famille na ngai. Molinga mi oza utile na yo na libota na yo. Oza utile na yo na mobali na yo koloba te ka mobali na nga kutu momeli masanga mobali na ngai azalaka boye mwasi na ngai alléluia boza utile na yo na mobali na yo boza utile mwasi na yo aza utile meme bana komona te ke ya bana na ngai ba meli diamba bana na ngai ba prostituée wana lobi ko koma Rahab mama alléluia pesa e valeur mwana wana aza utile mwana wana oyo zo négliger mwana wana oyo zo mona soki ndenge nini lobi akoki kokota na ligne ya Yesu Rahab batangi na kati ya ligne ya Yesu mwasi oyo azaki nome ndumba mibali bazalaki koya kuna pona makambo mususu mais mokolo wana yambaki parole avec bienveillance pasteur alléluia non te moi ndoko Rahab non après sur les sommes makasi alléluia donc na mokili ko négliger mutu te mutu to nzamba sala sa iti amen ta lobo ko sepelani alléluia ta ba mususu zo mona ye olubi ke moto yo ndenge alinga bonzambe te mutu ndenge na mona kaina makambo mabe na mokili bo mutu akokeleka lifelo mais lobi moto wana ko yeba nzambe so akomi na bonzambe tango so ko parole dia akosala tango suma kama nzambe oyo no salate akosala makambo minene o no o batuna basalate tala lokola mopagano babengaka Corneille tala Corneille balubi Corneille tangu lokola za kosala bolamu mingi mais azaka mopagano mais bibelo mokolo moko nzamba visiter amen nzamba visiter papa ngo kutu makasi nzamba visiter Corneille alléluia habitela yo Corneille na yoki Pierre azali nzinga nika atindi moto abisi Corneille akitinda moto ke luka Pierre sika zalaki po Pierre aya esika bango bazalaki pe Corneille atinda batu bisa to bakena ko luka Pierre tant Pierre aye na ndaka Corneille et loka motu esipsinga makasi na kambo Corneille na lobi ndakiso parce que maman lobi moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Voilà, Corneille Bible lobi a peine intime na ye nyoso. A peine Bible nyoso boya nzamba visiter ngai. Pe mosala nzamba zoya mosala nzambe soka ko kota na kati na ndako oyo sika liloba mutu ko kota amen vie ko kota donc kufa elongwe poso vie koti kufa elongwaka alors Corneille a bengi si ba ninga na enyoso ba intime na enyoso tout a bengi si ba para na ye libote na ba vandi tango Pierre ko komba o Corneille ndeko yisa Pierre bi Pierre tala nzamba za na biso lobaka makaka alléluia tango Pierre ko loba Bible lobi manifestation ya Saint-Esprit salami gloire Corneille ba para na ye na ba ninga bango tuba ebaki nzambe pe makama minene salama ki na kata bo moina bango tala yango na obi ko négliger ba douter soki na tango na ba israélite so abi to ke ko sa ne pas Corneille mo pagan na ndenge wana ata sala ka bola asa mo pagan ye nzamba ye biete tala mais Corneille wana zungolu et pas ya nzambe gloire à Dieu ouais maman papa kasi Pierre a douta ki talobi nzamba so la kisanga na vision na kinokolia biloko oyo impire nzamba lobi oyo ngana moni pire yo so mona impire te to ça utile gloire ça utile de la utile nana bi o ça impire nana bi o ça impire nzamba so mona impire to ça utile gloire au Seigneur. Wana ezana mukanda ya Actes des Apôtres chapitre 10. Soko kozona yo tangu ya kotanga ngo tanga ko pambolama. Alléluia. Corneille mupakam. Mais nzamba lobi na 31 kuna. Corneille ta prière a été exaucée.
Et Dieu s'est souvenu de tes aumônes. Donc, azalaki moto akobondela pe moto yakopesa. Ba aumône wana papa. Les dons faits aux pauvres. Aux pauvres. Donc, azalaki na bozuna za ekolia ngo ye moko te pona ko lakisaka ke ozana yo oza komi mona soki ndenge nini mema kambu ya bonzambe za déjà kati na yo. Oza utile. Et quand vous allez pour ça ma malamu yebaka ngo ete ezoleka bongo te inaperçu na miso nzambe nzamba zo mona. Alléluia. Pe ko ganga. Bolamu ya Corneille et gangaki. Bolamu ya Rahab et gangaki. Yena libota ne babikaki. Ezo ke ndenge moko papa. Alléluia. Corneille libota na mobimba na baninga na ba mi. Na ba mi na ba intime na. Ba intime. Abenga ki bango balobi tangu manifestation cette espèce la mi bango ni surtout bazala ki touché. Voilà. Maman, et puis comment tout le monde casse babi Corneille abenga intime na. Donc azani donc azabo alingi tabita la na goûter li kamuka ya kitoko bonzambo na goûter kanga moko na kobika ngamo na luka ba intime na ngani zo bato na sepela kana bango na laksa bango ke na linga bango na ko ikotika bango te abani na boti na ye amen abeki ba kamala ni nyuso oh donc na yo bozo na ndabiso lubo zo ka o ozo goûter o alléluia kotika te fana ka epai na yo moko luka ba intime na yo luka bato bazan zinga na yo o kabla mo pe loba o yebisa bango bazala ka utile yo pe ozali utile lobi makambo yo kosala mokilo ngingana alléluia ngana yebiso za utile bien aimé nous sommes utiles to komemela yo kaka message oyo komi kitisaka te komi monaka te kozali moto ya pamba komi monaka pe te ta mususu omitie na arranger moko boye lokola papa lokola Corneille azalaki un homme important. Oh, il y a diriger déjà une affaire de 100 personnes. Donc, nous conduisons à mapinga. Mais à tala qui te que rang social nanga. Yango to lobi nzamba zo tala rang social te. Oza la muke, oza la munene, oza iti. Akoki ko utiliser oyazam likolo, akoki ko utiliser oyazana se. Papa comment on lokola Paul na Pierre. Alléluia. Pierre balobi ko tala bango basaba jari ya batu moko non instruit. Neta tangate. Azaki na yendo kola mutu moko neti te me kaka na neti wana nzamba lingi yo molinga batu nde bazomona yo tanga te batu nde bazomona yo d'ailleurs français na yesa la bien te molinga mi bonzambe za likambo français te shindere baleloya eza na likambo ya anglais te mutu mutaza na langue na ye kozalaka teke ozalaka na soni ozalaka eyo moko complexe infériorité longo la complexe infériorité wana Dieu t'aime Jésus t'aime il est mort pour toi alléluia tu es utile na lolenge na yo alléluia d'ailleurs na jar na yo alléluia ozayo moko tu es unique dans ton jar lolenge za masala yo ozayo moko parce que ba Rahab bazalaki misatu te Rahab bazalaki kaka yo moko na kata mboka Jericho Rahab bazalaki ye moko moninga mi kombo na yo tanga yo moko kombo na yo oza unique mi lobela na za unique anga i Deborah na za unique oza mi balete na za ko me considérer lolenge nzamba salingai moninga mi ozala mokuse ozala molai ozala muke ozala munene mindi malolenge ozali alléluia tika komikitisa oza utile Moïse alobaki yango papa d'ailleurs na lobi koloba te bona bon menzamba lukaki pe mutu wana wa yebi koloba te olobaka pe malamu te menzamba yebi yo alléluia oza utile molingami oh shinderebe nana unda zolemisa gloire au Seigneur nana unda zolano ke do no yo bacha okate na nzamba nana unda lobi ke nzamba ki parayote kala considère toi nzamba sana posa na yo makambo yo kosala nani salamité gloire au Seigneur yo ozali premier si alibota na yo na quartier mboko siko vandaka okosala makambo na salamate pe bato akondima yango ke nzambe zakati kala mama so na zo nkala likambo bana koloba ya Rahab mwaso suka na Job 6:25 balobi ba monie a komi na milieu ba Israeli a komi na kacha bana nzambe a komi na kacha bana nzambe gloire bon mona qui est de considérer bon mona qui est asa inutile na moi quoi moko sika za ko sala ki nduma buno bona mona e place na ko chola o to mona ina vitrine o to mona so kuna wap mais ba moni na kate tonga ba moni azote ya loba nzambe ba moni azoyembela nzambe ba moni azolo ba loba nzambe na miso na bato abi akomi na milliers ba israélite le lot ba komi na milliers ya ba nzambe gloire au Seigneur papa c'est la même chose comme la femme samaritaine dans le livre de Jean chapitre 4 à partir du verset 4 cette femme qui a été humiliée, cette femme qui était une prostituée, comme Rahab. Alléluia. Cette femme, alléluia, qui avait peur même d'aller puiser l'eau le matin. Alléluia. Oh, tellement qu'elle avait la honte. Bien aimé. Mais un jour, il a rencontré l'homme de Galilée. Voilà, sa vie a changé. Molinga meza lokola moi si oya samaritain. Alléluia. Moi si samaritain, yepe lo lenge moko. Azalaki numba kaka lokola Rahab.
basi batoka kama ina tongo mais yena midi pas aller ki na ko kima zo mona kaka na tongo na kokutana na basi batu et réputation na ngai na za mwasi na zanga tina parce que tolobi musala ndenge kaka mokile zo tambola alléluia soki bazio yo ndumba donc cela veut dire ali mutu ya basse classe penda ya suka musala penda o ya suka wana ndenge bata mokile ba mona batu bazo mona ndenge wana et ezali salité parce que ezali temple ya Nzambe siko temple ya Nzambe yo komisia ngolo kola soki loko nini mais yango te mutu ekokabolona bolimo na Nzambe to memeli yo sango malamu femme samaritaine inakati kaka ya bondumba na ye wana nde akende kokutana na Yesu na balabala molingami nkolo haleluya molingami okutani na Yesu okutani na Yesu mwasi oyo akutanaki na Yesu na balabala yo okutani na biso na nzela internet okutani na biso na nzela ya television na yo okutani na biso na nzela portable na yo sikozo landa biso okutani na Yesu wana pour la femme samaritaine pardon alléluia. Elle a rencontré le Seigneur en coup de route. Mais pour toi, voilà, alléluia, la parole est entrée dans ta maison. Voilà, Jésus est entré dans ta maison. À travers la télé, à travers ton internet, à travers même ton portable. Tu es en train de nous suivre. Alléluia, la grâce est descendue dans ta maison. Tu es utile. Cette femme qui n'était pas utile autrefois. Mais quand elle a rencontré le Seigneur, voilà, elle a eu le premier mari, le deuxième, le troisième, le 4e, jusqu'au 6e. Le Seigneur a dit, va m'appeler ton mari. Oh, la femme a dit, je n'ai point de mari. Amen. Ah, le Seigneur a dit, là tu as du vrai. Alléluia. Oh, même celui-là, tu as déjà eu 5. Même celui-là que tu as laissé là-bas n'est pas aussi ton mari. Cela veut dire 6. Mais quand elle a rencontré le 7e, le chiffre 7, qui est Jésus, qui change la vie des gens. Oh, chita maman. Et si vous avez oh, kutanina mobali alibala, Yesu Masiya, l'homme de Galilée, oh, il a changé la vie à bateau. Molingami, alléluia, oza la papa, oza la maman, oh, kutanina 7e mari. Parce que maman, oh, azoki mibali mitam, kola lobina ye, na 6e wanozana ye, ye pété, azape ya yote. Mais tant que kutana kina mobali alibala, Yesu, ye 7e. Le 7e mari, c'est lui qui change, qui transforme. Ouais, ils ont transformé, puis papa même na ligne, bah ils ont changé. Bah témoignage à l'olenge na l'olenge. Molingami, biso esika tozali ko bonde là. Na ministère où il y a femme lève-toi, papa lève-toi, sois éclairé. Nzambe azo sala kaka miracle non seulement dans nzoto na chair. Tozo mona bato ko bika ya sida, tozo mona bato cancer, bato ya ba dépression ko bika, mais tozo mona pe papa likama munene likamo ya munene bato bazali ko zala transformer. Bazo yamba Yesu, bato na kanda zolongwa, basi o bazalaka ko beta mibali, ba bimi na makambo wana, basi o bazalaki ba impoli ko finga mibali, ba bimi na makambo wana. Ya ngona papa ngana invité na ngai yo. Loba na mama aya. Akota tant yo komona changement na vie ya mwasi na yo okomona penza ete na yo na mwasi no boza itila betela mo konzi maboko siko zwami acclame le Seigneur il est bon ngo baksoa obi itangu suso yango ndeko yo ndozo landa biso longola bisali wana ko finga ka baso na o te mwasi na mwasi ndumba longola bisali wana tala bible lobia mais ebi ko saka na bible no boko na bible okene no ressemble mais bible lobi boy na Jacques chapitre 4 verset 4 Bible lobi que moi moto lobi wana nzambe mtazoa adultère que vous êtes ne savez-vous pas que l'amour du monde est inimitié contre Dieu celui donc qui veut être ami du monde sera ennemi de Dieu tala ba oyope ba ngwa bi baza mo basa ndumba te mais bazali ko umela kana masumu bazali pe ba adultère bazali lolenge moko na basa ndumba ta moto a umeli na masumu ayebi ke vi makamazo sala za masumu avandi na nga umeli nango akomi ba adultère akomi ka ndengo na mwasa ndumba alors donc po tiki nzambe okoti na nzambe alléluia so comme na mokili puisque to imagine mo la biso badali ngala bo ngala za malamu mama na bala Yesu so mobalo Yesu bala otiki yango bato ba pengwi so ndeko pengwi yebake okompe mwasa ndumba okoma adultère amen soko pengwi po tiki mobala libala Yesu yo soko kangami na mokili bible lobi na Jacques 4 otanga tala oya mi komisi komisi moninga ya mokili yebate akomi ennemi ya Nzambe inimitié contre Dieu alors ndeko ngai soki opengwi soki ovandi na lisumu moko yo moko tango soko yeba ndingo zola nanga yebake
yo be quelque part aux adultères yango mnoko no tiko finga ka wana pasa nduma mo botala basa itili Alléluia. lo ba kotea yo lo ba kosala nzambe lo ba kosala kamanzambe minene otango sunu yo no salate zala na mape na bolungo la bango ya kobondela pona tina na bango otalisa bango bo nzambe balobi mama na tango lilobe kotaki Jericho moka monene ba pona ka ndako wana Amen. en tout cas yango soko nzambe aponi mutaponi ka moto Gloire au Seigneur. nzambe soko alingi moto pa poni ka Amen. Amen. atala kate o miso ba tozo mona pour mon manana na ko ndi ba Jericho ba pona ye Mutu muso ko mona ngata muso ba ko pona ndenga iponga ina tanga ponga ina sala comme ça la bien na za cadre na sala na bureau mais ba espion ba ko kota kaka na ndako ya mwasi ya ndumba. Alléluia. Ah maman Tala. Obi ndoko Zaché. Amen. Zaché likambo ya Zaché yinga mutu ba ndeko na tala Zaché Bible lobi Yesu tango mona ki Zaché mataki likola nzete. Abi Zaché yo lelo na kolala ndako na yo. Alléluia. Zaché azaki israélite. Mais ba ndeko ne bazako ndima yete pour le cas azaki publicain ba kongoli pas. Donc la azaki collecter un popi ba akoma ki riche mais malhonnêtement. Parce que ba ndeko na mona ke ya zali ndeko na biso israélite lokola lelo to ba. Ya zali ndeko na biso chrétien. Mais so nyoko la subiso mo ba ndeko na ye chrétien. Ce que celle que ba chrétien bazo se planer sous te ba. Ya zaka chrétien mais makamazo salaka nyoko la subiso ba ndeko na ba chrétien te ya za publicain. Bazo se planer. Mais Yesu a sepeli na Zaché kaka. Alléluia. Ba israélite ba sepeli na ete mais Yesu a sepeli na ye. Ba chrétien ba sepeli na ete mais Yesu a sepeli na ye. Alléluia. Tala Zaché tango Yesu a continue kata ndako na ye. Jaza koma bilobela. Alléluia. Moto yo zo mona ka wana Zaché. Moto yo zo mona ka za na importance ta za utilité. Na miso yo zo mona ka ye. Nzamba zo mona le ndenge wana. Mokolo nzambe akokota na kati na motema na ye na kati na ndako na ye. Moto wana akoshange makaba lobi Zaché lobi bobi ngai ya so na sala bato mabe. Na kozong saka ba mo santi. Alléluia. Lokola sangi le riche. Eloni opexation qui là-bas. Alléluia. Tando na yango ndeko kochola ka batu wana te. Zana na boninga na bango bondela ka pona bango ba poussa na pepe na nzambe nzamba kota kati na bango lokola kota kati na yo. Omona ke makamni ya minene ba kosala pe comme nzambe ko kumisa makana nzela na bango. Gloire. Yesu alobaki aujourd'hui na kolala. Alléluia. Nanda kuna molinga mi pona yo aujourd'hui na yo eza lelo. Ndenge yo zo landa biso wana aujourd'hui na yo eza lelo. Cela veut dire lelo nde lelo. Aujourd'hui c'est aujourd'hui. La grâce de Dieu est descendue dans ta maison. Amen. Alléluia. Peut-être tu ne faisais pas attention. Tu disais oh non, alléluia, le monde ne me fait même pas cas. Mais aujourd'hui le Seigneur, alléluia, a attiré son attention sur toi, sur ta maison. Aujourd'hui, comme il a dit à Zaché, lelo nakola nanda kuna yo. Yo pe lelo ngolu na tata ekiti nanda kuna yo. Tam susu yo biye bakate, bisiko zo mi répéter nanga lelo nde lelo. Lelo nde lelo. Lelo nde lelo molinga mi ngolu na tata ekiti. Ekiti pona bana na yo. O mokili zo chola. Tam susu po sambelaka na yo. Me balobi ye muta sambelaka. Tala kutu bana na ye muta sambelaka. Alléluia. Job azalaki na pasi. Job bana na ye bakufaki. Ye kutu muta sambelaka. Mais nzambe wana ya lelo capable azongi solo double kanga men bisiko zo ami alléluia. Oto mzolo balkama lelo. Oto mzolo balkama lelo. Tala kansino bachenga mutema. Abi moi nanga tala mi bali na ikulus. Alléluia. Ezali ka balelo kaka. Amen. Mi bali na ikulus. Tala Bible lobi les deux brigands crucifiés avec lui l'incitaient de la même manière. Na Matthieu ba bibongo, na Marc ba lobi ceux qui étaient crucifiés avec lui l'incitaient aussi ba mbale. Mais na Luc ba lobi moko a changé. Voilà. Et ça ezali kamba lelo donc alléluia. Est-ce que pas na lève toi bazolanda biso? Est-ce que tonga la grâce bazolanda biso? Donc ezali kamba lelo monde entier sika bazolanda biso. Ezali kamba lelo. Yesu oyebsebo. Oui, ba ayebsi moninga na yabitala. Abia, nous avons fait, nous méritons nos crimes. Mais lui n'a rien fait de mal. Azan Nzambe. Moïbi, na mituna ki nana ibisa ki Moïbi ke Yesu ala Nzambe. Malobo Nzambe akitoko mo lo bakisika so lekaka. Même si on église abonye koya, même si on église na boya koya, même ko yo teki na matanga ayo kaka yo. Amen. Na matanga ayo kaka yo. Kaka penenga zola na internet ne bazola na biso. Azo alléluia. Sana tu ngaka ba lo ma lo bakitoko epa na bango bazali bato zo ba prostituer. Alléluia. Lingaka ba ma lo bakitoko wana mokolo moko osala. Moyibi na kate kulusa abina mninga la bitala. Ye asali mabete me biso zo mete kri na so. Abina Yesu bo abitala kanisa ngala bo kontina yo.
Jésus a tali à lui. Nambala moko kanisa ngana bokonzi na yo pensez on est ko ya. Yesu aujourd'hui. Lelo eza lelo molinga. Papa esuki wana te. Na mukanda ya Josué chapitre 3. Papa yango to uti na makamba kasi ka fina retraite. To lobela ki mbalele. Josué nzamba lobina ye. Josué. L'Éternel dit à Josué, aujourd'hui, je commencerai à t'élever aux yeux d'Israël. Alléluia. Et ils sauront que, alléluia, je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Molinga mi lelo eza lelo. Nzambe azobanda kotombola yo. Nzambe azobanda kotombola ndaku na yo. Parce que amoni yo utile. Papa nzoka ndesuki nzamba amoni yo utile. Akolongolo na ordinaire, akontinue na extraordinaire. Alléluia. Nzambe wana. Tozo koma na biso na suka. Molinga mi azolongolo na ordinaire, na makambo habituel, na makambo oyo mesana komona, makambo oyo mesana kosala. Azomemona dimension mususu. Lolenga memaki Josué na dimension mususu. Josué oyo azalaki na banda kala na Moïse, mais nzamba lobaki na lelo nazo banda kotombola yo. Aujourd'hui, je commencerai à t'élever aux yeux d'Israël. Molinga mi nzamba azotombola yo na misu ya libota na yo, akotombola yo na misu ya quartier na yo, akotombola yo na misu, alléluia, même ya immeuble na yo, akotombola yo na misu ya batu netonga na yo, alléluia. Tango élévation yake yaka na makelele molinga mi, alléluia. Potango Josué bakoma ko élever Jourdain papa, batu bakanisa kaka mer rouge mteka bwana nzoka nde Jourdain pe kabwana, alléluia. Nzamba lobi na ye okomona na bandi kotombola yo Jourdain ezokabwana pe bana nga bakoleka po bokende na terre promise. Mais ko sosola l'élévation d'aller par rapport à battre. Alléluia. Mais nous moto oyi ba élever, c'est-à-dire tant on va moto nzamba tombolier, c'est-à-dire comparaison mo gain direct zo salamaka. Ba tombolier par rapport à battre. Pour tombolier par rapport à nzamba te par rapport à battre. Donc yango ndeko oza utile. Ah nous sommes utiles. Je suis utile, tu es utile. Alléluia. Je ne mourrai pas bien Onésime. Alléluia. Onésime, Bible lobby, autrefois inutile, mais maintenant utile. Ah, nzamba utile. Oza utile. Onésime, asali moi, je ne mourrai pas mubulu. Alléluia. Parce que quand on a écarté, on a dit mon pécho mubulu, assez retrouver dans la prison. Alléluia. Oza nzambe. Alléluia. Gloire au Seigneur. Onésime a se retrouvé dans la prison. Quand Onésime a se retrouvé dans la prison, ce que Balubi apôtre Paul kuna prison bakutana ngine apôtre Paul ateye lo banzambe. Donc il est compliqué maman. Paul bakanye na prison pour lo banzambe. Mais Onésime bakanye na prison pour mobulu na ye. Mais bakono so bakutana na prison. Bato bazako tala. Tant so za bakona tala Onésime abi oh nande ko Paul batera lo banzambe a monta na prison. Joane Paul azakine innocent. Yango ko critiquer batu oya nzambe basa utile. Moto nzamba pona sakai ko juger pe mutu te. Paul a se retrouvé dans la prison pour l'évangile. Onésime a se retrouvé dans la prison pour la mabé bon salaki. Mais bon on va dans prison moko. Bato azote na mission mabé prison c'est sika bataka bato basaka mabé. Mais ndonde pour la saki mabé. Mais ndonde mission nzambe zelaki kaka un jour Onésime ba kutana Paul kuna po Onésime ayi banza. Yango to lobi nzamba permettre kama. Ah nzamba permettre kama kamwa ya yebi. Nzamba ko permettre kama mpona kaka élévation bangate. Nzamba linga sa li kamwa na zano yango se retrouver dans cette situation là. Alors Paul a se retrouvé dans cette situation dans la prison pour Onésime ayi banza. Alléluia. Tanga te Onésime lo banzambe. Onésime a teyami. Bible lobi Onésime a bimi na prison avant Paul. Oh, les camarades comme Onésime a bimi na prison avant Paul. Yazungolo avant. Azungolo encore bien prison avant Paul. Alléluia. Paul a passé recommandation à que écoute na Philémon. Philémon le kola yebaki Onésime. Philémon le kola basaki na moi nous moko na Onésime. Philémon na ba moto asal le kola a manifesté moi ba posa moi boya Onésime. Tala Paul a tindele tala bitala soko linganga soko sapena mwana nga ya mwana nga pena molimo ndongo linganga linga pe Onésime. Abisa bitala Onésime autrefois inutile. Amen. Mais aujourd'hui les longs de l'élo. Alléluia. Na minoko yo moko koloba na munoko yo lobaka bena munoko yo linga. Ko bika kana lingala les longs de l'élo. Aujourd'hui. Les longs de l'élo. Aujourd'hui c'est aujourd'hui. Alléluia. Oite ist oite. Alléluia. Jobango na munoko na bino. Alléluia. L'élo eza l'élo. L'élo eza moko la changement. Ndeko wa za la réalisation so wa za na moi munoko moi yeba ma so kana be ngasa ka bitoko le sudi ko za réalisation. Mutu na mutesika zo landa biso landa aloba na munoko na yeke l'élo eza l'élo eza moko ya changement.
yango wana papa tozoyela pe mutu moko na journée oyo ezali mokolo ya changement. Alléluia. Parce que balobi na biso awa thème na biso souffrance nanga ezali nango impossible te pa nzambe. Ma souffrance n'est pas impossible. Alléluia. Oui, à Dieu. Non, cela veut dire tout est possible à Dieu, tout est possible à celui qui croit. Amen. Message toyeli yo molingami ozaiti. Nzamba yebio. Batro mokili ba yeba yo te, batro mokili ba ignorer yo, mais il y a un qui te connaît. Il y a un qui t'aime. C'est Jésus le roi de gloire. Jésus t'aime. Alléluia. Toi invité yo to bande lisusu. Il y a kana mokolo oyo. To kozala na grande salle, il y a stade ya Tivoli. Alléluia. Tozo répéter pour la mutumoko. Tozala na grande salle, ya stade ya Tivoli. To bengisi yo. Alléluia. Yaka na mikumba na yo. Yesu na Nazareta akozala wana pona kokangola yo. Libota ya lève toi. Ngai na yo. Alléluia. Nde tozali ko organiser. Mokili mobima bisika tozwami. Nde tozali ko organiser. Batu bako uta na 5 continents pona koyana convention oyo. Molingami aussi adora na salle ya stade. Yaka na biso na grande salle. Il y a stade, il y a Tivoli. Ndeto bengisi yo na milulu minene oto zango le 11 juin l'an 2016. To bandeli le 11 juin l'an 2016. Nzambe wana oya cheyoka o lelo akoti na ndako na yo mokolo wana akosalo bolamu pasteur bobol tam sozana loko akoloba. Likambo nango loba kaka loka tukonko na suka tam soko bakama tala. Même bato monoko zali inutile. Mais nzambe ebe ozaiti. Amen. Et puis quel que soit ma béoyo sala mokilo tala nzamba zo considérer juste nzamba justifier makamuna yo nyoso tout peut à comme si juste ezandenge wana papa ezandenge wana mutapali saoté parce que to continue à papa to kosuka wate Abraham zo totali autaki na yeba parane bazaki na bango na babinza nzamba longoli bango kuna a justifier Abraham donc so to lobito banda temo to kosuki sa te poza mulai mais na yebiete na otolobeli pendant 40 minutes otozui. Alléluia. Motomoko pambolami, motomoko lendisami, motomoko mimoni o se retrouver. Et sika tam susu mobali muta diminuer kayo, tam susu mwasi no muta diminuer kayo, tam susu libota ba mona koza na tinate, mais lelo o se retrouver que naza utile. Tam susu ba parents ba diminuer kayo ndenge ba kipaki même pas. Alléluia. David bamonaki David, donc papa ya David Isaïe amonaki ne kaka bano bazali ko na bingambe o ekutu ya leki akipaki atayete, mais Dieu t'aime. David était important aux yeux de Dieu. O ya zalaki na banyama na sola banyama ndenye wana nzamba lingaki molingami ozaitile tika ete nzamba pambola biso libota lève-toi bisika tozwami papa lève-toi maman lève-toi nebete tozali partout na États-Unis na Canada na Angleterre alléluia na France na Italie. Alléluia. Wapi lisusu na Belgique, na Hollande, na Allemagne, na Norvège. Alléluia. Bande ko Norvège toza ebele. Alléluia na Suisse. Oh, toza ebele na Angola, na Congo. Oh, wapi na Togo papa, na Cameroun. Toza ebele. Que le Seigneur vous bénisse là où nous sommes. Papa, lève-toi, maman, lève-toi. Dans tous les pays, là où je viens de citer, que le Seigneur nous bénisse. Nous sommes utiles dans ce monde. Nous sommes utiles dans l'œuvre de Dieu. Ne te diminue pas. Même si le monde te diminue, même si le monde essaie de t'écraser, mais sache-le que le Seigneur t'aime. Tu es utile. Gloire au Seigneur. Merci. Il y a la voix de la grâce. Donc aux Zungoli à Volanda biso tikate nzamba pambola yo bino ba o nyoso 25000 bosa ya ba petit écran na bino pona kolanda biso nzambe ya pambola bino apesa bino ya mingi bo se considérer pour vous appeler considérer bosa ka utile nzambe ndi akomisa bino ba juste za batute moto alongolo na ligne wana te na makanisi wana te yeba ke nzamba lingaka yo bolingo na nzambe za likolo na yo yango biso lokomi kotika bino nzambe apambola bino ba o nyoso tout bana église la grâce na ville ya nzamba pambola bino okimo bimba Eric nzamba pambola yo libota mo bimba nzamba pambola yo pambola bino gloire au Seigneur ndoko na biso pe Roger nzamba pambola yo promo chrétienne et que les liboso nzamba pambola misala minene bo sala ozali til pour l'évangile makamo zo sala yango zo sala que évangile panza mo yango promo chrétienne nan bota no bimba nzamba pambola bino nyoso pe bozali ko sala ba media pona loba na nzamba pambola bino mokili bimba même ba media oyo nyoso tuka ya mokili nzamba pambola bino alléluia oyo zo sunga biso to loba ezai belé monata ba komote ezai belé mais nzamba pambola bino asala makama minene kata bomo na bino if ka bemba nzamba pambola yo pe
bino pe bande ko kuna nyos na France zamba pamula bino boyebi bo na lobby biso comme na so suka kama lobby ni tokobondela papa azanzambe yawe toke ko pambola yo nzamba banzambe elonga ba santu to eleve yo nzambe na nguya nzambe na makoki manso obandaki na biso lokola alpha okobi na biso lokola Emmanuel nzambe kati na bato yave chama l'Éternel est ici papa wana tokomi na suka lokola omega to pambolo parce que message oyo ekokweya na mabele ya malamu mbuma moko to ekweyi déjà na mabele ya malamu mbuma moko ememi Seigneur alléluia oh papa bambuma 30 bambuma 60 bambuma 100 nzambe na ngai na ebete mutu moko azalaki na mawa azwi esengo à travers message oyo mutu moko azalaki inutile nzambe a se retrouver a commis utile yawe pambola mabota nyonso balandaki biso kota na bandaku na bango tombola na ebete yo tomboli ndongo tombola ki Josué lelo otomboli moto moko otomboli libota moko nzambe na ngai yawe na pamboli yo na eleve yo zwa na olokumu kembo pe masanjo lezonge pai na yo pambola basala nzambe nyonso bakolanda biso pambola Seigneur Dieu de gloire alléluia oh papa site oh promo chrétienne pambola Seigneur ba site nyonso mokili mobimbe sika bozali kolanda biso bo pambola mana kombo na Yesu alléluia papa zwa lokumu Masanjoli ezonga na mboka na yo pambola alléluia ministère monene oyo femme lève toi soit éclairée pambola journal 11 nzambe batu babika bao bakoya maladi babika bao bakoya na mabazo esengo journal 11 nzambe toni komona loboko na yo tebete yo so sali parce que mutu moko yo commissaire utile mutu wana ko ya ko luka yo nzambe na ngai yawe pambola ma kumama na kombo na istobonde libo epetolobi amen gloire au Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, Femme Lève-toi, en collaboration avec l'église La Grâce de Arène, organise sa 9e convention des mamans. Ce samedi 11 juin 2016, de 12h à 20h. Avec comme thème, ma souffrance n'est pas impossible à Dieu. Avec Dieu, tout est possible. Avec comme oratrice, Maman Déborah Costa. Ce samedi 11 juin 2016, de 12h à 20h. Louange et adoration. Le frère Mbuta Kamoka et Pesamounou Passage. Bien-aimés dans le Seigneur, venez, dansons pour le roi des rois. Mokolo yango toko bina toko yemba pona lokumu na yawe bongo milulu wana ekozala na kati ya stade Tivoli epai wapi toyebi babetaka ndembo kasi biso tokoya pona kotombola lokumu na Yesu ndeko nanga mokolo wana kozanga te bongo esengo okozwango wapi soki na Yesu te. Adresse Hubert Wienenstraße numéro 8 sur 52 070 Aachen. Contact 0049 160 444 62 39. Que Dieu vous bénisse.